Bavoleur baosila ndenge koliela po bavoleur baliaka soki bavoleur baliaka soki komedi akufi, bavoleur wana makambo na boda totimbeli bango. Vieux na Chaka Kongo. Yebe muyibi kaka yo Chaka Kongo nani? Service na ye ezalaka soki mosusu papa liputa azwi likama ke oyo eza bato bazokipe te, oyo mpe eyebani te, service te wana ezali naza pa vi nanu. Mais soki déjà papa liputa c'est déjà rampe, parce que service ya Chaka Kongo ozala. Très heureuse de vous retrouver à travers cette belle émission qui passe dans votre chaîne Obolingaka Mingi, Congo Source TV. Chaîne Memina Bino, plusieurs informations qui passent dans notre pays. Pourquoi pas parler de tout ce qui se passe aussi en dehors de la République démocratique du Congo. En tout cas, merci à tous les abonnés, hein, il y a Congo Source TV. Pourquoi pas aussi souhaiter un joyeux anniversaire à abonné Mounene à la Congo Source TV Mingi, Karel Sodi, les jeunes pilotes, papa na Alia, hein, papa na Alia, babi bongo azofete bongo anniversaire na ye mokolo na lelo, babi kolia na komela autorisé depuis Afrique d'ici na Cape Town, hein, avant na bisika pamba te. En tout cas, joyeux anniversaire à toi. Pourquoi pas dire un grand merci, hein, à notre boss Jires Mboni, hein, et puis notre maman Karine Mboni depuis États-Unis, à Texas, Dallas aussi, na Cordon Hervé Kabamba, ainsi qu'à notre maman, hein, Gessia Osa. En tout cas, merci à vous. Pourquoi pas aussi la bia, ba manager na biso o ba soutenir biso de loin de près, ba bi couple Thierry Ngimbi na Sarah Kateko et puis Trésor Batanga, bango nyonso baza na États-Unis, na Dallas, au Texas. En tout cas, moi Bertrand Tuma, je suis pas sec. Mais tolinga koyambela bino toujours ba invité ebele. Je suis aujourd'hui avec Papa Liputa, Babina Papa Liputa, biso soki artiste et comédien. Hein, Papa Liputa, oh, osati ka, oh, ye da anima na ye kosala donc théâtre comédie na temps azaya atikela biso libumu na ye, donc polele ayokela yango soni te, donc ata maabokilo azaya, ata faabokilo otale ayokela yango soni te. Avec lui, on va essayer plus de parler sur makambo ezoleka na makambo etali ba musique et puis théâtre na biso. Papa Liputa, boni? Ouais, mbote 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 na monde entier, mbote na mokili mobimba. Gaka film yeyo, reggae mafil, banquette Oliver Mandu, arme lourde vaudou 555, arme bluff de Chaplin, charge Gaka film. Ok, Gaka film, yango te libuma ngo yesu makasi, hein. Obakisa ngo lisusu. Non, non, eza nango kaka. Oh, président Charlie Fidelo, la pesa mbote esika ali. Alors, bah, c'est naturel, hein. C'est naturel, hein. Ah oui, hein. Eza obamba te, hein. Ekoki na mpo nango na molai nango na te nanga ekoki, c'est-à-dire nalingaki efimba te, ekonda pe te, ezalaka ya boye. Ningisa oliki esala plein na bandako, papa mpe bavandi bona mama na bana bata eningisi. Wana yaka moma scène ya baconcentration ya tola moma bascène, bamoma ya bapinch nde esengaka bongo quoi, c'est ça. Papa Liputa, avant tokota na mwa makambo etali musique to tokota makambo etali monde ya théâtre, donc tosoli mwa mingi na mamete na théâtre. Papa Liputa se lança na théâtre na ndenge ozalaki influencé pa mutu bien obalansa pa mutu, et puis yo moko osipesa mwa bagadi na yo kobe tosi biso mwa mokie nano. Bon, papa Liputa, en fait, nga na babi art na art naza no na art eza no do nanga, parce que art eza no ya makila. Premièrement, aso otali me mare na nga alaka déjà wana na kombi komonaka esi bovandi koseka mpe kozala pauvre père na nga mpe alaki bongo, sali na nga mpe mwana baboti ko asali nga nabotami ma nango nabotami nango mpe eloko ya makila, c'est-à-dire mpo olinga art otyela yango folo to biso otyela fo obengama, so obengami te batimbo na maboko esimba te, olemba, parce que na bamoment ya difficulté mpo lia na monde oyo fo zwa temps. C'est-à-dire soki ezalaki babendenge na maboko, mais si ndenge nalimba nanga songa lokola nabengama nango, yango moni lelo mwa 10 francs, mwa 100 francs mpe nazolia ata mwa soki ba Bakabeli nga quoi, c'est ça. Mais bino na monde yango bozwa temps te. Na monde yango omona outi otala mapana mpona pose question. Yo moko obimaka na ndenge na obe outaka epai ya motu moko boye bana osala pa artiste moko bopi obimi. Non, soki babino bimanga moko, nautaka mo na ndako wana, nasali ignorance. Non, ngai naleka. Mais le conflit côté entre Masumu na Chaka Congo. Chaka kotangaka, Chaka kotangaka na Chaka Congo na makambo na biso te. Natangaka te. Bovi Masumu nde aza moto olongo po ye mpe bongo nyonso nombre nga totalaki émission babike vieux Masumu akangi mbongo ya matanga mama Shako. Soki oyotiaka mpe Masumu na mopanzi ndeni, ozwi kaka vieux Shako nde oboli boli boli. Vieux nalinga na bombi nga nabomboli vieux nanga Chaka Congo te. Nabombeli ye te, pardon, nabombeli ye te. Lobi kobombela soki na pasole na manke ye te to nalobeli ye mabe te. Non, nalobi kaka ke service na ye ezalaka soki mosusu Papa Liputa azwi likama ke oyo eza bato bazokipe te, oyo mpe eyebani te, service te wana ezali naza pa vi nanu. Mais soki déjà Papa Liputa c'est déjà rampé, parce que service ya Chaka Congo ozala ye molobi artiste ya danger. Est ce que comment tozoka kombo wana? Alors so Papa Liputa asala nini? Alisi Baba, le roi d'Afrique, sikoyo nasala nini? Papa Liputa, tomoni akota ye mingi président Masumu, tomoni azwi mpa Chaka Congo, aexpose Chaka Congo wana, tonasomi te. Papa Liputa, tobi boye, tozomona mwa barancune, mwa barande ezoleka mingimingi na monde musique. Tomonaki ose lancer na makambo musique mpe. Oui, ayebi tabe so ebibi déjà sur YouTube déjà, donc. Oyembi ka titre bongo kwana? Buyaka yebi tabe eza moko kaka. Buyaka yebi tabe eza réalité, histoire ekombele ngai ya mwana mai na mwasa na nganda nde ya ntaba aa na peti ya Muyaka asalelaka ye aso napesaka koma Muyaka courage. Nanolinga peti yango trop. So naye kotala mwana mai na na basi na ye mpola lemo ntaba, nabengaka peti wana Muyaka courage. Mona kabelaka ye mwana mai te. Bateka bakope na bango bantaba wana. Bato mingi baya na bantaba na bango, badefisaka bango. Mwana mai soki akopera ata 3 ntaba na journée, apesi ye mbongo na ye, atingi na bénéfice. Mwana mai ozomona su mona ale na palais nde ezalaka na ale na palais. Natala mwana mai na ngai oyo abasi wana kotelinga na palais kokoko yaya nde nini. Muyaka yebi ntaba, Muyaka yebi ntaba nani ke peti wana. Muyaka kuka so olingaka peti na ngai wana. Muyaka wana ayibika ntaba kabitika boye ko. Non, mais place nakozwa respiration ya Muyaka yebi ntaba. Ezoleka sur YouTube, na télé ezoleka te. Non, parce que awa naboyi bakobimisa na moment to na date to wana na dei. Naboyi komanda propagande no makasi parce que eloko wana teleme ebeta trop. Naboyi ko moment toza nango ya moment ya ko Ebeta trop. Ebeta makasi na ye. Trop sûr na yo. Touti omona nani, ndeko na bino moko comédien. Nada Mastor. Mastor abimisaki, ebeti makasi. Est ce que je crois que yayo ebeta lokwa tanti Linda kuta uta kobimisa, mais namoni c'est comme so dire esimbe te. Est ce que yayo? Babianga nasaka nde na domaine yango, il suffit ga promotion. Nga natelemaka bien, bato bapréféraka baliputa natelema na clip, nasala publicité te, natelemaka bien. Nga soki otala, omona spectacle ya clip, omona beauté ya clip, omona bineli ya clip mpo napesa bato mposa. Ezaki trop sûr te mpona Papa Liputa. Moto na vie, ozala trop sûr. Oh, nani na voix animation bozoyoka te? Non, beto na suka. Papa Liputa, obi exilé so pa wana te po mpe sota mwa pa bato balinga oyo po wana so ozolingisa mosala bato fair play fort. Oexhibe sota mwa pa wana esala bato. Wabla suka na obeto na suka. Papa Liputa, polémique na kati ya monde ya musique, pourquoi? Lelo tomoni Ferre Gola na Fally Ipupa, tomoni Bina File koto na papa na ye Fabregas, tomoni koto Innocent na Gaz. Pourquoi polémique? Polémique na mona ndule parce que ndule fonctionne na polémique, c'est ça. Eza nango te makambo ndenge mabe. Bino nde bomema yango, bomema yango nde na ndenge moko faux. Polémique, c'est normal na mona musique. Polémique, c'est normal na monde art. Polémique, c'est normal. Toza bacongolais, moto akufaka te. C'est normal. Donc Fabregas aleki afiki na ye Bina File. Eza likambo ya motema. Yo bokolela ofini vie saisa kouta kuna koleka mpo fini Kaleve po obiki eza nango normal. Nalobi eza likambo ya motema, eza likambo ya motema. Donc motema motu na motu. Motema motu ya sanduku wana mc yo motema motu ya sanduku. Motema motu. Papa Liputa, osoki na bagage kwana? Naza limité na gag te. Nasalaka tout, bapièce, bafilm. Nga nalaka nde personnage na personnage ya Sorbo, na personnage ya Papa Liputa. Papa Liputa naka trop na bagag, Sorbo naka trop na ba na bapièce. Mais ere moko mpe na Papa Liputa na yaka mpe bapièce. So esengi role mo, esengi fo Papa Liputa ye akili pute ye. So esengi classique, naka Sorbo. Bana lokola merci na polyvalent, na joue rôle tout. Mingi mingi. Mpo na nga, moto fo oyeba nano sa. Mais succès oyo bamosusu baza nango, peut-être Papa Liputa yo oza nango te. Neti nani? Soki totie neti na ka na yo, tokozwa banada. So totie na ka na yo, tokozwa babrifi, batanti Linda. Succès na nini? So tindenge ma ezalaki, bamata pena, bavibre make ndenge eza pena ke non, moto ya baoyo Papa Liputa, c'est comme so nzeye baleki na mwa succès. Na nini? Ebo oza te, baleki biso me na nini? Mais Nada, ndenge azoyoka na Papa Liputa, yo oyoka na bongo te. Yo nete totokeka topesa epai. Est ce que Nada na yo, soki totie pena, tobi ke non, bavote Nada na Papa Liputa, bavote nini? Yo muta polémique. Yango na Nada na Tika mastor avanda, tika mastor avanda. Nada koto. Tika nabia. So otali, so otali bagaki trop, bapièce trop, toka mingi na ye. Ezala mingi. Wana kotena osolo olo olo bandi na lipasa na ngai. Parti pris mingi. Te, wana so bandi na lipasa na ngai, d'abord na ngai. Olengisi ye, tozu kasi Nada na tanti Linda kasi. Losako. Lopako kasi te, moto nayebi ndenge na jouaka te. Nada na te, ngai naosala émission. Nasala siko différence, nasala différence. Nada azwaka pede, tanti Linda azwaka mama. Esi boyebaka te, Linda azwaka mwana mwasi baka pede te. Nada nde azwaka pede, bazomona mobali na ndenge film. Mc boyeba différence te. C'est-à-dire Linda aza na mbali yo sombo, so ye age epusani, aoya na bastyle ya mbali yo sombo. So Nada ye aza mobali, azwaka mobali, baza pede lokola bebi na différence. Yango esalaki. Yango monike mo tocompare bango na fonctionnement ya gsa te. Yango esalaki bango baleko na succès. Na nini? Yo ta polémique. Wana Papa Liputa, l'homme du pan. Papa Liputa. Omoni Nada, Nada sa nada masala ngai brifi mpo wana masala ngai brifi te, moto kembi tona bapi brifi brifi ye wana Linda brifi aza brifi mastor. Nada aza mastor nada, Papa Liputa naza Papa Liputa. Tofonctionnaka moko te na fonctionnement ya na ndenge ya scène. Basi oyo nafandi yana na ozala nzela mosusu, nada mpo ozala nzela mosusu, nada mpo ozala nzela mosusu. So moto akoleka biso na nini? Koleka na mbongo to na vie sociale? Tozo na koleka na nini? Likambo ya succès te, Papa Liputa, est ce que oloba na marché? So yo olukaka mpona nini? So nayebali te, yo si baleki nga, yo oyebola. Namoni question. Nous sommes ici avec Papa Liputa Babi. Faut bakisa l'homme du pan, l'homme du pan, l'homme du pan, l'homme du pan. Bomona déjà pan na oyo ndenge ezali, pan oyo esalaka succès fort, pan oyo oyo ebimisaka makambo. Papa Liputa, ozala chef coutumier na pan? Nga na fanda na village te. Oasebi ke so bavillage so tokenda bavillage mpo nanga mosala na biso nde tokenda bamboka mwa voyage, boke spectacle. Nafanda mpe kuna te, nakendaka babulo, nazongi kokanga liputa oyo ezaka komesana nango. Omoni komesana kaka eseka yo omesana. Omoni so basombeli voiture te, bokumba te, oye bokumba yango, excès kozala nango, moto azokumbaka yo, excès kozala nango, okumba yango sama alakisa. Donc c'est ça nde mona liputa. Président Sai Sai, qu'est-ce que nous va parler? Qu'est-ce que Non, président Sai, fiston, so esalika koma nde tuna bapib, parce que fonctionnement l'art atali mpuna olia nde asaka artiste wana mpe aka art, eza même comme kaka ye atala siko animation apusani biso mpe tofanda nanu. Omoni fo bapusana mpe biso mpe bopusana noko biso tofanda. Apusana nayebi Papa Libuta, bofanda nanu, aza na égalité, même fonctionnement. Asalaka filme ne so aotosala Kofi Central, ebetaki botala Kofi Central. Alors afonctionnaka na ye, afonctionnaka na ye, apusani ndenge bapeti bafanda mpe apusani ke Papa Libuta bofanda no wana. Na bamusicien nyonso oyo obina na bamusicien, malomba Papa Liputa makasi? Bamalar basolola bango bien. Basolola bien bango ti babi na file. Bakapreta Wilo, badikesi bayaka Alkaïda, baselio, bajivens, na babisi ebele baza trop, donc basolola bien, basololaka bien ke bamali puta ndeni, parce que avant de tosala no boulot, faut parole ngai bango te basololaka bien. So nango bobimisa surprise, nasili Fox surprise yalaka na so obimisaka Fox ya suku te. Botika papa liputa azala na Fox mposo botali ka botali lisusu. Mais donc, papa Liputa, c'est comme si, a dit papa Liputa, c'est comme si nous avons un style, tu vois, il a la vie, voilà, mais c'est comme si on a un style, tu wana seke ngai te nayebi sango mpe na début ya mission, moto aimita akozala limité. Ngai na imita moto te, jamais nakozala limité. Batisa yango, boyoka yango. Boyaka yibi ntaba, boyaka yibi ntabe, boyaka yibi ntaba, yibi ntaba, yibi ntaba, boyaka yibi ntaba, boyaka yibi ntabe, boyaka yibi ntaba, yibi ntaba, yibi ntaba. Nan nan ngeza kilo kilo soka wana ngeza kilo, ngeza kilo. Ola ola ola, bato ebele akre na nani Macritoche presse ngeza kilo wange kilo nyonso. Kilo ozobima wana te, boyaka yibi ntabe yo kilo ozokango te, osanza makila. Wana suka, wana suka bamwaka bato na dédicace, bato basungaka ngai na mino na suka. Sikoyo bino bokomisaka danser, bokomisaka dudus danser. Nakoloba ngo nasenga bos. Bon, wana nayoki yango te. Mais baréseau ezocircule trop po Ferre Gola asomelaki, asomi Range Rover aotambo yango, et puis mwana fali tozosomela mwana ye, ecrée mwa crée trouble, trouble, polémique entre bagaulois na bafani na famille. Te, wana nayoki yango te, naoki kovérifier. So nayoki yango, na vérifie, naoloba, nabengo kaka, naoloba ngo lisusu. Merci beaucoup. Petit message de la fin, tokoti na 15e kiki eza mabanga olobisaki mpona moni ozela makasi. Message na ngai ya fin eza kaka tozala ensemble, bacomédien ya Congo, baprésident bino tu, y compris président Masumu, tous les présidents ya Congo, tozala ensemble, tolingana, tozala bomoko. Yango nde kotombola biso. Soki tozalaka na bolingo, tozalaka na bolingo makasi, en tout cas mpe bamoko ekita na niveau na biso. Tolingana, tozala bomoko. Napesi mbote na tous les musiciens ya Congo, tous les présidents ya Congo, bacomédien bino tout. Message tange esaka bientôt gag seka, gag seka noko moto, bientôt ezobima, eza 382 épisodes. Gag seka noko moto, c'est-à-dire bagag mo genre escroquerie. Gag seka noko moto eza 382 épisodes, donc bientôt ezo, bientôt ezobima, bientôt ezobima na site ya YouTube, okomona yango. Oyo toza na besoin, papa liputa asali bagag na site na ye, bafilme na site na ye, na solo nanga primo valable, bakomona bagag moko, makambo yango, bapièce ya makambo yango. Mpona kosomba papa liputa, numéro ya telefone yango eza plus 243 89 66 75 222, plus 243 Willi Musheni 89 66 222. Napesi mbote na ngai na Mamadou Aricho ya Bibi Chamala, Aigle Jaune. Napesi mbote na ngai na malgré la circonstance, malgré la circonstance, toujours, toujours Daniel Massaro ganka filme. Napesi mbote na Daniel Massaro, napesi mbote na ngai na honorable Junior Lembalemba. Mona papa Molière, tala kaka bango bavotaki, bayaki na baélection na bango awa, baflataki biso na masolo, baflataki biso na bachapeau, bapolo, ba 2000 francs. Lelo bakima so batikeli honorable Junior Le Mali bacharge, asala ya ye, asala ya bango, asala ye, asala ya bango. Nzambe ya kopambola yo. Napesi mpe mbote nanga na Norbert Misaka, prêtre ya Bandal, apôtre Misaka, chéri mo motema mabe ya papi Misaka, famille Kardashian, bino tu mbote na bino. Napesi mbote nanga mpe na Nico Mokonzi, Soda Poto, grand manager d'Ombre One. Soda Poto, Nico Mokonzi, mbote nanga mpe na artiste Mutuashi. Mutuashi, Mutuashi, wetu ab. Wetu ab, Mutuashi, wetu ab. Mbote nanga na Mutuashi, mbote nanga mpe na Maître Dodoma, manifeste toi Ricky Manfil, Maître Dodoma. Apesi mpe mbote, mbote na tout le monde bolingaka Papa Liputa. Papa Liputa soko aleki na site atikaki lembo. Baya Papa Liputa bosabone awa. Bosabone. Avec notre boss Giresse. Bosabone boss Giresse. Omoni Papa Liputa ndenge atikaki lembo. Boss Giresse na États-Unis, na Dallas, boss Giresse, Papa Liputa se alekaki awa. Yanga balaka bana membre, bana membre, bosabone. Bosabone. Papa Liputa aleki awa. Nayebi ke bansaka na bino kopima. Basentir ke Papa Liputa alekaki awa. Bote na nga na tout le monde, Karine Mokonzi la baronne, bango tout, bote na bino nyonso. Bote na nga mpe na on s'en fout de Dani Tangi. On s'en fout de Dani Tangi, Charman. Yes Taman. Charman, yes Taman. Bote na nga na mama, mwasi ya bio, mwasi ya mwina ngolo. Boss Chaya Lens, ma question moko so monaka kotuna, sachet ezali entelo. Chaya Lens, boss nazozela ba ba western na ye bosalaka bien. Napesi mbote na Montréal, kombola Roméo Moutiani. Roméo Moutiani, napesi mbote, que Dieu vous bénisse. Yaman. En tout cas, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Papa aussi à Trésor, Batanga, notre papa na Dallas, dans les États-Unis, na ville jusqu'à caméra, pourquoi pas Au revoir. Mama, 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 hey, mama, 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 miaou, aboti na mbwa, hey, hey, ngungi aboti na kinsekwa, mama, hey, girafe ya Saint-Lion, mama, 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 hey, hey. Hey, bawa binango boye. Hey, mama. Toke. Hey, bana bizakata mama. Hey, mama yangoyo. Toke. Hey, yangoyo. Simba kuna. Hey, mama. Merci.